Ntango ke deuxième contrôle, bayi kolongola 3000. Oteya bino, faut bochanger. Biso pa gauche oyo baza, baza eloko te. Eza déjà bapesi nga pouvoir yango ti lelo. Nazalaka toujours leader ya mouvement wana. Mati bazoprésente nga famille te. Donc ngai nayebi ta famille, mwa mama wa famille te. Ngai babi tona relation te mpo nayebi moko mpe te. Soki oyebi bango, oyebisa bango boye, bakende na victoire. Mona mpe des artistes nde batiaka bakoma baartiste oyo bakufaka, komba ya na bango elongwa. Bon, bazoba mapangu, bazoba mbongo, baenveloppe ekei ti biso ozwi groupe esili. So nayebi famille na bango, na ngai naki kosola lokola nayebi nanga famille na bango mpe te. Emati oyo deja akufa, akende, atika biso deja mouvement. Artiste Jérémy. Ye nayebi ye te, ana muta théâtre. Président Jorvi Mwanda. Nayebi ye, ana nzu nayebi ye te. Oyo ah, nayebi Jorvi Mwanda, rappeur. Bonjour, bonsoir na balandi nyonso ya Flemon HD. Napesi bino mbote bisika bozali. Tika ete kimia ya Nkolo Nzambe Tata eyebela kozala likolo ya bomoi na bino. Oyo ezali oyo ya bino molobeli ya bino oyo bopona, le pape de la presse congolaise, le pape Papouche, toujours en forme. Kaka ndenge na mesana koloba ete bango fienga lolendo, bango fienga lofundu. Tokokokana kaka te. Histoire cachée yango oyo, lisolo na bino oyo bozelaka. Boyebi ete na kati ya histoire cachée tolobelaka nyonso oyo etali vie sociale, oyo ezo kozala na katikati ya vie. Na kati ya histoire cachée tolobelaka nyonso, tolobelaka ete toyambaka mpe bato nyonso. Toyambaka ba pasteur, toyambaka ba politicien, toyambaka ba musicien, toyambaka mpe ba artiste comédien. Ezala oza nani, ezala olambaka, ezala otongaka, ezala oza nani, na kati ya histoire cachée tokoyebana koyamba yo. Et sans plus tarder, napesi mbote na nga na mobose, madame Dembo Wembo, mwasi ya mandefu, moto akenda poto ya tongo. E napesi mbote na nga na Alino de Nazareth esika azali. E napesi lisusu mbote na nga na honorable Alain Boyika, Ngalema ini toujours, pesi bambote esika azali. E napesi lisusu mbote na nga na honorable Rigobert Takumunde, yaya baleki, yaya moko atikaka baleki ne te, alingaka teke baleki ne balelalela pamba pamba. Pesi yo mbote esika azali. E napesi mbote na nga encore na Pablo Kuhn, des grands déclarants na kati ya Luanda, ye nde moto akangi Luanda mobimba. E napesi susu mbote na nga na Eyonge Kumu, héritier sacré, hein? Héritier sacré, napesi yo mbote esika azali. E napesi susu mbote na nga na Odile Manzaka, mwasi Nzambe, pesi yo mbote esika azali. Na kati ya histoire cachée lelo toyambi invité ya sika. Nakolinga ete nga na bino to découvrir ensemble oyo ye azali. Bonjour papa. Oui, bonjour pape Papouche. Boni papa. Oui, très bien. Très bien. Oui, très bien vraiment na ngolu ya Nzambe. Ah, oui. Olobi très bien, oui, c'est que vraiment que nyonso ezotambola malamu. Kitoko. Taka 2023 de makambo ebele ya kitoko evene. Nzambe alakaki makambo ya bien na 2023. Na biso bato bandaki wana, bango na ebande ti ezokende yango vraiment. Merci na kolinga ose présenter liboso ya ba téléspectateurs ya Flemon HD, bayeba yo oyo ozali. Oui, ezanga Didier Tazoma, président ya groupe ya Académie des Stars au Mama Chako Atika. De ngai natikala président ya groupe wana. Bino moko boyebi na kolanda maloba na ye, azali président na groupe oyo notre mama na biso oyo tobandaki kolinga mingi, mama oyo asepelisaka ba parents na biso, pe mama oyo asepelisi biso na ba eba na ba théâtre na ye, na ba film na ye, na ba cinéma na ye oyo asalaki. Sikoyo na minute oyo ye nde atikali président ya groupe ya mama Chako. Président groupe ezoleka ndenge nini? Oui, groupe kitoko, talaka ba santé. Po atikanga na moke, mais le vraiment ba nzoto efongwami mona te. Santé vraiment, donc très kitoko, mouvement kitoko. Soki mama Chako atikaka yo ozalaka monene te. Oui, atikaka Minute nzoto ofongwami. moke, na fongwami. Po esanga minanga, moni yo nde oza bongo. Jour nga na ozala te, yo moto otika na mouvement oyo. Mais faut yeba mama na yebisa yo. Mais oyeba ntango ndenge nini osimba mouvement. Yango Soki moko tolobake mona. na présence ya mama Chako, abandi komela yo ba santé na yo. Bon, atika komela nga santé te, mais azalaki mama moko boye, andeki ko-encadrer nga. Andeki kotalisa nga da balobi, balobi wana kuna, ayebi ke faut ozala boye, faut vivre boye, po lobi, lobi wana kuna, osala boye, ezongisa boye, ezongisa boye. Kasi yo olobi ke, banda mama Chako akufa nde santé ezongi, ni soki osepelaki na liwa mama, Non. osepeli na liwa mama Chako, nde Olobi ke mobimbi. ti lelo kaka nalelaka mama Chako. Ti lelo kaka nazalaka na souci ya mama Chako. Namonaka ke ba biloko tosolola na ye, ba biloko totravaille na ye, mosusu tosilisa te, akenda va. Efai tocontinue bachemin wana oyebisaka nga boye. Wana tokosolola yango, toza nano awa, kolinga teke kodévoiler yango nyonso mbala moko boye. Parce que mouvement na minute oyo, boza na niveau nini? Bozo répéter wapi? Oui, biso répétaka na Victoire, na Matonge, na village Kawele. Donc chaque lundi na 9h juste 15h tokati répétition, mercredi tournage. Boza kaka na jour, na jour moko ya répétition? Répétition journée moko, mpo biso toza déjà ba kaka calibre ezaka international, toza déjà bastar, toza déjà bapro ya Mama Shako. Mais torépétaka kaka. Torépétaka mpo babila répétition, c'est la mère des sciences. Faut torépéter kaka. Ngai namona bafilm ebele, toyenda bafilm ya mosusu okepa bacarte bazorépéter bango. Biso torépétaka kaka, orépéter mpo tozala collaborer quoi, ezalaka bongo. Parce que pour le moment bafilm ezoleka déjà? Oui, film elekaka déjà kaka na chaîne Mama Shako atikela biso na Tokomi Wapi TV, chaîne nde honorable Eliezer Etambwe. Mbote. Babika pato honorable. Babi mwana mokolo mpongo afutelaka te. Tolekaka na chaîne Mama Shako atika biso, na chaîne na ye. Tozalaka toujours na chaîne na ye. Tolekaka dimanche 18h juste, lundi 15h rediffusion. Pièce oyo eza sikoyo na minute oyo ezoleka, eza pièce nini? Oui, mais c'est l'ambassadeur. Mais c'est l'ambassadeur. Bon, biso mpe tozoteya, biso touta kosala Monde ya Béton, esilaki. Toza sikoyo na Monsieur l'ambassadeur. Nsima Monsieur l'ambassadeur, tozosala Mama Bishop. Po tozoteya moko moko mo tozosalaka mabe. Surtout Monsieur l'ambassadeur, so bolandi yango, en tout cas gouvernement bokangisa biso te, po tozosala makambo vrai. Baambassadeur so bazosala na bapays étranger, tozoteya bino, faut bochanger. So bolandi film wana ambassadeur, il faut bochanger. Na kati ya film ozoleka, mwa bato bobengisi lokola ya bainvité bazali? Oui, bainvité surprise bazali, baza vraiment. Toya mpe ezosolola, toplanifia, mais na otanga bakombo na bango te, mpo bokomona bango kaka na surprise na film. Batéléspectateur na biso baza na mposa mpe bamoni yo ndenge oseprésente, ozali président na kati ya groupe ya Mama Shako. So baza na mposa mpe bayeba ke début na yo ya carrière na yo, obanda wapi, outa wapi? Tanga mwa bagroupe oyo oyo balika bayeba. Nga ezalaka nano église, ezalaka tobandaka na baéglise, tozotravaille théâtre na baéglise. Nsima wana tovanda na Kauka. Ntango namona Ngadi adaka kosala production, sera kala Ngadi asala production na école moko boye. Biso mpe tozalaka na école na biso, tovanda, nakota taka bapolisi, bato ya Ngadi na ndenge nakota, nakoma joue. Wana ekozala na bande nini? Oyo kala mo bandona quelque 1900 quelque, nabosani. Obanda mosala yango mpe kala? Oui, kala kala. Nga banda tete mwana mokie makasi, talata mwana nakoti libeka nde bajoue, nga mpe nakotaka, bajoue ezanga mpe esili. Tala mo opusana epuseki na banda siko carrière ya kosala théâtre nde nakendaka na groupe Swabala. Sere mwana tozosala, tovanda lupango moko, Ivete asa mpe succès, bafula bango nzambe, bakoko bilai, baivete, bamira ye, bafula bango nzela moko nde amemaka nga. Ta nakei na retard de jour, nakima na ngai. Ntango nakimi, namoki nakoma kola concert ye nde epousse de mo ba quartier na biso andosala histoire ezoki poto. Wana tokomi ba 1998, afidele ekoti ba 98, 97. Taka biso bana mike, masamo abengi oyo tosala mwa théâtre moko boye. Wana azalanga bathéâtre te, kaka ya balolenge kaka bongo. Ti toya, tokoti mpe na histoire yango, ekipe poto kaka bongo nde ya etuma na soko te. Siko jongo so tosala desi mwa groupe moko ya théâtre nde tovandi. Soko jongo noforme biso, toforme forme formation formation ti to mpe tokóma mpe yakende mikili, atiki biso, tobandi kokɔtaka bamouvement nde nakendaka pave na nga champion du Congo Muyombe Gauche, apesi ye mbote. Abika bato ya champion. Champion puisque champion, champion d'Afrique Muyombe Gauche. Nakenda mpe pa na ye. Oui, malgré na travaillaka vraiment trop te, mais nakomelaka na travail vraiment trop, vraiment kuna te mpo Mais eza mbala liboso namonaki moto azo reconnaître champion du Congo, mbala liboso. Nga na ko reconnaître wa papa parcours na naleka wana mpe so abisi bafilm notaki film mwana ajouaka mpe renaissance oyo, renaissance mpo nga nakuta mpe baéquipe, nakuta mpe baartiste na baacteur baoyo baza eloko te, baza mikolo. Okutaki ya solo seke baoyo baza lelo baza bango ya solo te? Oyo mpe eloko te, baoyo baza eloko te, baoyo baza mikolo baza eloko te. Oza koasime maloba ozoloba? Nazo bazoyoka ti oyo koboya aleka émission mpe acontredire nga. Baoyo baza wana, oyo bazojoue na minute oyo? Baza eloko te. Biso pa gauche, oyo baza eloko te, à part ye moko champion, baoyo nti batikala eloko te. Donc namona moto acteur malonga kuna aza te. Batéléspectateur, eza ngai te, eza ye moko. Selon ye, aza koasime baparole na ye. Alobi ke baoyo tout baza pa champion du Congo, mpo na yo baza eloko te. Nalobi boye, baoyo baza na temps oyo Na temps oyo. Na temps oyo, so nabiki nalongola ta mwa 3, mwa 3 nalongola. Nakolongwa Zina Tibi Tchabu, ma oyo babenga Saint Thérèse. Saint Thérèse. Oui, wana vraiment aza soda makasi. Nakolongwa Salima. Eh? Na ba basi, na ba basi ka mibale. Mibale. Na ba mbe nakolongola kaka te bambe mpe mwa mibale. Fiston Katonda na Christian. Nayebaki afolongola Fiston Katonda. Te ajouaka wa masapa moni koju mo Fiston Katonda apapa gauche akota banzonzinga jour jour vraiment ayebi déjà makambo yango. Comprendre. C'est que ba oyo otangi te, Eh, bayebi eloko te. soki baye na groupe oyo ozodirige. Nazwa bango te, Ozwa bango te. nazwa bango te, bayebi te. Se boyebi mosala te. Bayebi te. Oyo ayebi aleka émission, be tosala ba improvisation, totelemi wana, nga naza na, oh, totravaille sikoyo. Ou bien bakangeli nga na chambre, bakangeli, bapesi nga DRT, DRT, tosala histoire. Oyo maso ma de qualité ma kopanza moto. Oyo bakotravaille mpe ndenge nini mpo nga nayokaka ke champion du Congo arepetaka te. Oui, champion anda korepete. Seki biso tozalaka, seki mo RAV Masamba andaka emo korepete biso. Bon, moi ke avant toya pa moyembe gauche tokenda de ba groupe mosusu. To travaille, travaille, to toyebi mambo tournage, ba répétition. Tant toye, to to travaille te dia biso déjà tozala na notion wana. C'est que yo et pas champion du Congo, okendaki na yo kopesa nde les meilleurs. Oui, parce que tant que vieux moko abenga mwana mayele, to tourna eboka. Apesa papa moko azo ko jouer te. Nga mona za ndo mela mai. Tant atali nga babi, oh, yo yaka. Papa jouer na jouer loko kano abete nga botaka champion. Abi mwana nga za mayele, eh? Donc moi jouer singa so ba table belé belé. Donc nga champion da benga mwana mayele. Si na ya na da danger. C'est que wana pe série wana ado pesa bino pe ka pe maloba ndenge apesa. Oui, ado pesa maloba mais ce que ado pesa maloba maman so nga nga so ya pesa nga maloba. Na kozwa ye yanga pe na modifier yanga parce que naza artiste na na évoluaka. Parce que c'est un temps toi ba vida ba alima kyangando ba ba kindingu osanti ba ba nani ba chocolat ba Tony ba di ba ba maman Naomi osati ba Sokoti Venezika osati pe équipe nationale. Donc équipe OK, ça va kola la bango bango ba travailler. Mais o baza o pa o eloko te. Waza ina sujet ya champion tozo na sujet na biso ndenge ba ba ndeko loba. Ke autant olongwe. Oui, tant olongwe pas champion, na yeki pas sayi moki. Pona monaki champion, bon na longwa pas champion ndeni bazwaka nga ezalaka contrat moko eyaka fa na sala fa mutu mwasa publicité ya sponsor moko na yebi na kotanga kombo te. Te kotanga te. Na kotanga sponsor moko. Ya pesi biso gauche azalaki na sponsor, bobi sponsor gauche ezalaka sponsor wana. So sponsor mosusu ande loka garçon sala publicité nde baka ozwanga. Ta bazwi sala publicité eleki ebeti gauche jusqu'à yango suspendanga abinanga yo biso toza sponsor oyo ki so publicité sponsor oyo seke groupe na fosa ni olongwa ina longwaka namonaka suspension nabeta sima kosala bolisi jazo limbisanga nabi eh nabi artiste nakofandaka pa gauche yo moko omimona kosalaka mabe. Oui, nasalaka mabe mais namonaki via futa biso te. A comprendre. Ti bolo sala wana. One ndeti ngai na binazo ba par rapport ndeti nga gauche atika futa nga te. Mais ba prix bande kozwa. Na oh nazo eloko te. Oh parce que namonaki kopa mbongo ye fona ke kopa mbongo. Fona na kinende so kopa mbongo nde nazwi kopa mbongo ta via moke bongo ah beko na Inde. Kaka ba chef bazalaka ba fundi makambo tu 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 ah. Nde via pesa nga suspend na dongwa na ngai pe namonaki ah na mama sa soko carrière na ngai ba soko jouer côté na mama na nzonzi na côté ko jouer jouer ba mouvement nde na kinda pe pa ve na nga saye mokili nde azwa nga soko to motamba ba nzonzi ba nzonzi nde kolonga pa saye mokili kinda so pa mama Shako. Tango longo pa sami mokili nde kende pa mama Shako. Te tango longo pa sami mokili wana dima ya longo pa mwimbe gauche sika. Ba ko lukanga to sali mouvement na biso na Guimard yo to ndako jouer pe na pigeon mouvement pe beta ka boye. On répéter na pigeon. Oui, to ndako répéter na pigeon mouvement pe beta pe to ba sponsor ba partenaire tant moko boye. Aye kozonga pa gauche na mweka tanga zo pa gauche ngelenga kina pe pa mama Shako nde. Ce mouvement ngo bopesa ka ngoko mboni. Ngam Guimard yo. Yaka les anges adorables parce que nous avons ange pour travailler après tout le monde bête ba film en solo faut ça dit film kaba nzonzing. Donc Guimard bazaki ve mobe à tout temps ba chéri samba. Moi pas gauche to boka chéri samba tout comme monete. Oko moni bo sola te. Mais Guimard pas même ba chéri samba to bana to le to meli moi cash. Mambo. Comprendre hein? C'est que et pas champion. Bato balongwa moko te balongwa ka mibale bakinda bafundaka ba groupe na bango. Te mutu mutu alongwaka na makambo na ye. Aye, après moko abendi moninga. Nga Guimard otango abende nga moki pecho aza makambo. Moi balanda mutu pamba te. Nga ve ala alimaki nga azaka PV na nga, PV na nga tolia totambola. Mais tango asala mouvement nakendaka te. Natikalaka pa champion, omona na bi te, nazalaka pa champion mais ve ala PV na nga. Avant parti lobi dans bonne relation na ve ale. Mais avant point na na été na bi ke ve ala aza besoin mais na Hollande te mais PV na nga kaka. Ça. Merci na mama Dembo Wembo, moi c'est Mandefu. Talaka musalo pesa biso. Ya koyeba na korelater bato histoire oyo bango bayebi te. Na kati ya histoire caché nde tozobimisa makambo boye. Un président, naza na mposa o éclaircir bato mwa vérité moko boye. Nayebi ke ekosala mpasi mpo aza moto oyo bozalaki na ye, borumelaki na ye. Disparition na ye vraiment ekosala mpasi, mais naza na mposa kaka ke omeka mwa kozwa mwa force wana, oyo éclaircir bato par rapport ya liwa ya Mama Shako. Toyokaki balaison di ebimaki ebele ke bakufi na boye, asalaki boye, asalaki boye. Lokola yo moko ozalaki na ye, toza na mposa oyo éclaircir bato vraiment lisolo ya bien ya liwa ya Mama Shako. Omoni, liwa Mama Shako un moko mpe epesanga mpenza mpasi. Mpe jour asuka tovanda na ye quelque part, ayesanga abinaka: "Ah Didier, tolia, tomele." Omoni, jour mosusu tokufaka mpe babiloko na so, bafamille bakozwa na basi boma. Baémission moko boye elobama, alobaki gouverneur bolesanga so nakufi, bafamille bawela biloko. Tokoma bamona yango lelo. Mama Shako azalaki mama moko boye. Oui, tovandi nde vraiment 13 ans. Nga mpe Mama Shako pa 13 ans. 13 ans. 13 ans, mpe ya 13 ans. Donc tovanda na Mama Shako de wapi, mama azwanga mpe mwana na ye. Donc scénario, nga tozalaka, nga na ye totravaille scénario Jonzi, ngai na ye voyage moko tianga mpe na balise. C'est ça, po mama alingaka nga, apesaka vraiment donc afongoli nga motema de confiance po maki nga aza na respect. Nakota, ndokota vie privée na ye te. Nandoya na sanga, naoyaka makambo niki maka ya nga. Mpona boulot. Mpona boulot, c'est tout aussi répétition. Nake nanga obenge mera tikala toke kote mo. Ok, vie privée mama nakondokota di mama na se donner nanga. Même mobali na ye, docteur Maniko mpe andaki komona, osepelanga mpe makasi parce que nandokota mpe na vie privée na bango te. Ilomba ezalaki ntango akomi kobela, fonaki HJ batala nga maladie nazobela. Ntango ake HJ boye, baye koyebisa ke mare aza na 7 myome. Oh. Oui, 7 myome, mibale ya minene na 5 ya mike. Wana ntango akei asesi baexamen? Examen ezalaka 7 myome. Aye koyebisa biso faut basala opération. Badi biso topesa conseil: "Ah, mais okoze ngana po oza artiste, basala système ya laser po babengaka ya laser, kosema kopompe wana ndenge eza bazikisaka po oza artiste, okata te, bakata mpo kopemiso." Ezaki ezala kimia, opération eleka yango normal. Oza mwa olente po mare ma nde na mwa souci moko boye, ayema kolendisa mare: "Tika basouci boye boye." Sikoyo jour asuka to aye, toye na ndako na ye, touta répétition, toye po mare aya répétition te, atoyite na palais, toteka mare balongoli 3000. Oh, mais biso nga bana nayeba yo. Wana bino boyebaki te? Toyebi te. Yakendaki mama mini mpe yakendaki makambo kaka akesa so deuxième contrôle. Oyeba ke balopesa bakalma ti ntango ke deuxième contrôle, bayi kolongola 3000. Seke likambo ya myomi wana, ntango akendaka premier contrôle, bino mpe boyebaka yango déjà? Nayebaka, ayebisaka ngai, ayebisaka mpe keke baartiste nde bamabeya bayebaki yango, amesami barapproche na ye. Toyebaka yango, toyeki mare aza même mpo mare ndo bomani makambo te. Ntango sikoyo mare ake deuxième contrôle, ekomi ke balongola 3. O tomoni baye kuna HJ, babiki toza na, tomoni mpe wana problème ya minu. Bazwi, balongoli 3000 mbamo, to balongoli 3000, azongi mpe palais. Ta biso so toke tale na palais, tokute balongoli esa so. Tokamwaki mpo nga avanda Mama Shako na ba 12 ans, 13 ans, na tika komona na ngai te ke alela minu boye boye boye. Akatisa soki basigne minu boye, lobi nango mare balongoli minu boye boye. C'est vrai, balongoli minu? Oh d'accord, mais ozalaki problème ya nini, ya myome ma minu ndeni asinga nakoba te vede eleki. Après deux, une semaine, abandi baactivité, aye mpe barépétition, batournage ti abenganga ndeke etiki akezwa brevet ya suka. Tozwango na Willery na les champions, toza brevet ya suka. Brevet de mérite. Aloba mpe mpe tokendaka biso mibale, alobango mpe tozwa mpe brevet na ye. Batuna mpe baquestion ezalaka kaka ntango tokende na nzela, jomo atebisa jeep Mashako: "Obayisi biso kufi yabi te, nga te, eza ndeko na ngai ya poto moto akufi." Donc moto aza vie déjà. Beti déjà asinga kokoka mpe na moto eza mabe. Leki nanga kufi na poto, bolaka azwa ngai nakufi ngabi amer okufa na dio eza no kimia banini. Soki tokende na nzela, asinga: "Ah Didier, famille na biso bato bakufa kufa nde oyo tokufa na poto boye, siko nana kolanda suka tuka kufa." Ngabi: "Oh mais yo bango mpona yo ozala noka kimia, yo okufa yo, tokozala noka, faut travailler kaka." Ti etombeke tosisi film. Kutu avant tosisa film, abenga biso: "Didier, botourne te, nga mona to dirige film." Tala, mare adirigeaka te, mare atikela biso tosamaka, ye avandaka, avanda totala. Tobengi ye, tourne batableau, nakei jour un jour, jour asuka oyaka boyaka moto adirige taka. Tovanda, aya 12, tovanda, toyaka 7 heures, totourne ti 12 ti aya. Ezala mpe kaka mercredi kaka? Nde ezalaka mercredi jour totournaka. Aye mercredi. Adirige film, adirige film, asali fait. Tosisi mpe fait, asinga yo lobi na ntongo, yo otikanga na tournage ya lave. Ah mère, non, c'est abi yaka yaka bana mamutu fo swana na mpe tournage na ntongo mpe toke mpe atiki tournage ya lave, tosola mpe oyo tosolanga na ye, tosisi, azwi mbongo na nga, atie nga futa transport. Lobi yo otika tournage ya guichet ene, ezalaka vendredi, nakendaka te. Nasi mère, nazwi temps te contre temps mpona boya sikoyo naboya koye soki nake nzonzi mo mpo ngaka silika nabia mère to nabeli nakosika eloko mo bino nakendaka nanga nzonzi mo mpe. Seki na groupe Mama Chako, moto oke Mama Chako abandaki kotambola na ye, abandaki kokotisa ye bisika ye mpe ando okende, ezalaki kaka yo? Oui, mère vraiment abandaki kotambwisa nga, kotambola nga trop na bana mibali. Nga na bana basi ezalaka mama Beya Lokilo, un moment moke na si bemanga flash mpo tozalaka bongo, mpo bafille mosusu ezalaka un mère atamboli na ye basecret azobimisa yango, mère mère ando katakata. Bilobaloba. Bilobaloba. Nga siko mère natika osala bilobaloba te. Nga tokende baBrazzaville na mère, bapoint na mère bavoye osadi ke voyage mpena trois personnes, mère abengi ngai na mère na motu moko, toke buka bongo, tozongi mpe r ya kotizonga. Ngai natikali mpona malanda mwa mike mike, nazongi. Bon, mère asali donaki nanga parce que baa moto ya bilobaloba te, po vie naso longo vie privée ya moto nga na lokota te. Donc ayaka boulot, c'est tout. Ntango sikoyo eleki bongo, bongo ezalaka lokwa vendredi, samedi donc babengi o mère soki asalisi crise bebe. Ah, wana John ye moto abengaka ngai, nabi te papa na wana dimanche. Dimanche nazwi ta, nabengi mabe, mabe ake kuna, mabe adide ake akuti mère, bakenda ndo HJ, bazongi lundi. Sikoyo nayesi mabe avant ya répète, po ozalaki na évaluation lundi. Avant ya évaluation, faut kende kuna, oke kotala mère posa mère ezali mabe ata ake kuna o mère aza HJ, mabe akebiki HJ take HJ. Nameki kati 11 12 heures, mère azoya te. Nabengi sikoyo mabe ya posa mère eza ndeni, mpo fali bosala toza bino na mère mpo bosala évaluation o te. Didie koyesa moto mère aza grave, mais kosona koyeba bana ti ozalaka na grand, tosambelaka makasi, Nzambe asunga mère boye. Bon, ntango babanga eloko wana, motema de makila de azozo epanzanaka. Nabi a Jésus mère, nakomosambela sa moto ti tosala mpe évaluation esili. Mardi na 10 heures juste, bazobenga moto aye forme talanga na kini, moto aye forme, moto ya libanda abenga tanga Didi okosenga bele mère adaye nayebi soki nasila mai na makila. Yo moto oza na kini, oyebi te? Nayeba te. Na moto ya libanda. Na informa nga. Ntango aforme nga, navandi siko, bato bakomi kobenga nga: président apesanga mère akofi, président mère. Bon, avant na wana nabeta na mwa lisolo moke mpo nde match batianga président. Ntango na tokomi na mouvement, tozotravaille, tozotravaille mpo nakutaka pema nga kutaka mouvement, bakeke bato bazalaka batan na ye. Nga ntango koya na nga, bato mosusu balongwa longwa longwa, nga na sikoyo na rekita baoyo nyonso bazala wana. Bu tokomi tobeti 6 ans, meti lokwa 3 ans, 4 ans, 5 ans, mare nalanda na poste te. Tozala discipline me nga nge baposte te, mais nayaka terme oka nayaka ti meme asalanga surprise, abengisa réunion générale, ayavanda bi apartir lelo tokomi président ye. Tala tala eloko balaki. Ozalaki nini na poste moko songolo pakala o discipline ya o RP o nani? Nayaki acteur simple, mais nayaki so na acteur simple moko ya ancien mpe ya so nalobi d'autorité morale so. Acteur moko ya ancien mpe respect. Respect po so nalobi eloko, bandeki kolanda yango. Donc ntango mère atienga bongo, nga moko evandi 5 ans de 6, azotanga soki ata mère abi apa lelo de ye moto akoki président na biso. Nga atikeli yango tote, moto azwa natikeli charge ya bango tutututu. Bango mpe basepelaki, bayimaki yimaki, bazalaki bino. Ataki kaka na équipe nyonso, moto akota liboso mpe azalaka te, bango nyonso bakota nsima nanga. Alors ata boyimiyimi déjà déjà bapesi nga pouvoir yango eti lelo nazalaka toujours leader ya mouvement wana. Boss nyonso kayiba, napesi yo mbote esika ezali. Oyo eza kaka émission ya bino bosepelaka yango. Mais président, relation nini boza nango yo na famille ya Mama Chako? Na banani? Famille ya Mama Chako, famille ya défunte Mama Chako. Nayebi bango te. Président, relation nini boza nango na famille ya Mama Chako, moto azalaki présidente ya groupe oyo yo na miti ozokamba? Nazoke famille na bango, Mama Chako atika koprésente nga famille te. Donc nde nayebi ta famille mwa mama famille te. Ngai bango mpe tona relation te, mpo nayebi moko mpe te. Oza président moko nasepelaka no makasi. Oui. Mpo olobaka bosolo. Nayebi bosolo. Mpe nayebeli yo na likambo na motu te. Oui. Balandi ya Flemon HD bazolanda yo. Relation nini oza nango yo na famille ya Mama Chako? Kasi ngai nayebi soki famille Mama Chako, mpo nde tosalaki théâtre bongo, mama famille Mama Chako ata artère bon fille moko atika kokota groupe te. Ndeko Mama Chako. Otika mpe koyebana na motu te? Nati Mama Chako apresentanga motu te ke o ndeko nanga boye te. Namonaka bato bazalaka ebebe na ndo banda kovandaka, baliaka kuna, mais na bazose donne te ke baza bandeko to bato ya quartier to banani. Nazoki nga vie privée na ndokota te. Oki azaka na tourner na nga na ke. Nazo kopoza te nga te ke oyo leki na nga oyo nani te. Nayeba bango mpe te, nayebi mpe bango mpe te, toa mpe na relation mpe te. Ebo ndenge nini toyokaki ke bozowela groupe yo na bango? Ko ebanda ndenge nini? Ta biso torepeta, topesa bambongo na biso tournage, bango bazalaka bacontributeur ba 50 francs te, nde bazalaka oyo bazalaka te na droit te. Yango ya shinga baloba nangaki yo bazwa groupe ya tikala ata mokolo moko osalama te. Siko lokola bango baza na droit na te, etake yo ozali président na kati ya groupe ya ndeko na bango, okoki kosala te ke opusana pembeni na bango mpo boyebana kotambusa groupe wana bien, mpo eza mpe mabe ke groupe ya ndeko na bango ke yo na bango contact ezalaka te. Ka bango eza nini? Eza kwa moto azalaki na biloko boye, bango bazwi biloko, nga mpe nazwi oyo, c'est tout. Bango bazwa bamapangu, bazwa bambongo, baenveloppe ekei ti biso ozwi groupe esili. C'est ça, tokabwana mpe na ndenge bongo. Maki nga nayebi nanga famille na bango mpe te. Ata ndeko ya mama Shako moko te? Nayebi bango te. Soki oyebi bango, oyebisa bango boye, bakende na Victoire. Mona mpe des artistes nde batiaka bakoma baartiste oyo bakufaka, komba ya na bango elongwa. Soki oyebi bango, pesa bango information oyo, bakende na Victoire mpe batia bakoma place des artistes, batiaka bakoma baartiste oyo bakufa, koma mama Shako elongwa, ezalaka susu te. En plus bakende na nécropole, place bakunda mama Shako, matiti ebotala, bamabulu ecumuna na cimetière, eza mama soni. So nayebi famille na bango, na ngai naki kosola lokola nayebi nanga famille na bango mpe te, namona mpe moko te, donc etaki yo oza président na kati ya groupe, okoki kosensibiliser bato ya groupe teke bokende boke ekata matiti na tombo ya mama Shako? Ezalaki boye pa biso moni ntina babindebi famille na bango te, mpo ngai nakosala volonté na nga. Ezalaki na jour moko etombaki baartiste na biso kaka babi te inani ya mama Shako, tokebeta mwa tour na cimetière moko kotika mama Shako, azalaki mama na biso. Ezalaki na fille, bafille moko boye bakenda pa partenaire na biso, oboyisa bato ya groupe na bino balongola komba ya na biso. Bon, ye partenaire abenga biso, abi o tala tomoni bafille yango ndenge babiki baa bandeko ya mama Shako, botravaille so na komba ya na bango te, makambo nyonso ya na bango tosalaka te. Babenga siko ngai, ngai oh, c'est vrai, bafille yango babi ngai, ah, nayesi bango kombo ejouaka te. Mama Shako déjà akufa, kende atika biso déjà mouvement, kombo elobaka ejouaka te, biso nde baacteur nde tozojoue. Soki tolongoli kombo mama, ezalaki Académie des Stars International de Mama Shako. Famille, soki tolongolaki kombo ya mama Shako, topesi bango famille na bango pour totika Académie des Stars International original. Original. Oui, taka producteur na partenaire batie kombo wana. Soki bango bakosala ya bango, bango ezala pirate. Wana eza pirate, mpo nde bazwa bongo famille mama Shako, moto ayebi osala tete aza te. Oui, po moto mpe akosimba mpe mouvement telema eza te. Po talaka ntango mama Shako, soki na bi ya papa tokende na logique nde mama Shako asala basuccès ba 45 ans de carrière, pourquoi fula leki ne moko te to ya ne moko te? Bayebi eloko wana etali ye moko mama. Yango nabi ke ndenge afula bango te, seke ye moko ayebi eloko afula bango te. Ata nde baza danse mpe mouvement esimba kaka te, acomprendre. Sikoyo na miniti oyo na Académie des Stars, vice président aza nani? Jomas Masive, mpe nanga Jomas Masive. Toza mpe na autorité morale mama Beya oyo azalaka bani lipasa mama Shako, wana ota mama Shako, autorité morale mama Beya Lokilo, nga mo président Didier Lukusa, vice président Jomas Masive. Tozatanga comité, comité. Natanga bacomité na biso. Donc autorité morale na biso ya mouvement, mama Beya Lokilo, mama babanda paya kotambola na mama Shako, bauta groupe Sans Souci, mama ebele ebele. Pesi mbote esika azali. Mama Beya Lokilo président, nga moko oyo naza vice président ya biso, Jomas Masivi autaki groupe Sans Souci. Babiga bato. Secrétaire na biso aza na asala théâtre te, aza avanda na mwana Matete. Tozwi réalisateur na biso Trésor Bazola. Bambote na yo. Monte na biso Amos Lubaki. Tozwi badisciplinaire Charlie Luvoilu, bapesi biso babrali Kanku, toza badébora Ledi, baflash bemanga, bamali badisciplinaire. Donc toza mpe bato ebele, comité mpe eza mpe ebele. Donc toza mpema effectif ya 42 personnes na mouvement. Mama soko atikaka 25 na basaki, nsima nde basaki 15, de tokoma lokola 40, nsima nde basaki lokola 17, tokoma na 42 personnes. De mouvement ezomata kaka. En tout cas, président, naza sincère ya kopesa félicitation na ndenge na mosala ozosala na oyo mama Shako atikaki na oyo yo ozomema sikoyo. Namoni ete mwa différence na ndenge mabe te. Différence ezali. Na ndenge ya bien. Mama Shako atika asala chaîne ya YouTube te, mais ngai asala chaîne ya YouTube, totondi bafilme, tozokotisa. Mikolo nde internet nde makambo. Makambo. Tokoma kovoyage, kosala baproduction, kozwa babrevet. Toza na babrevet ya badiplôme de mérite. Macha batika kosala yango te, ezosala yango. Osandi ke mosala vraiment ezotravaille na baniveau moko boye. Lelo tokoma kosala banzonzingi, kobengisa mpe baartiste ya monene, tozosala banzonzingi ya minene parce que eza tozoévolue kaka toujours mosala ya mama tikela biso. Mais tolongolaka komba Shako, tozosuna mama Shako. Tina bamikanda komba mama Shako tolongola li, tolongo makambo tutututututu. Donc tosalaka groupe Akabi des Stars International original, c'est tout. Des machako tolonga, des machako, mais na mitema na international. Machako, bana machako. Bazali. Oui, c'est ça. Kombo kolonga nango, mais na makila. Makila, makila Shako nde naza biso kati, makila Shako. Mais nalongola nde kombo mama Shako parce que famille ne baboyaki to travaille na kombo ya na bango. Alongola yango na ndenge ya mabe te, na ndenge ke aboyi discussion na famille, aboyi bapolémique na famille. Famille bozala bino kombo ekozala bino ya Shako, biso totie kaka international. C'est tout. Okobake groupe ya na biso, bato nde bazotravaille kuna, bato babi bakoya kuna te. Yo zwa kombo, osala nini, zwa. Biso totikali kaka na bato ya groupe, na bapartenaire, na baproducteur, na basiège, na bachaîne. Osandiki biso toza nyonso ya biso. Nyonso ya biso. Toyunguli. Boss César Suwa. Tozwi mabe, tosopi kuna. Tosi bambote esika azali. Président. Oui. Yo etake président na kati ya monde na bino ya art, osolaka bien na bato nyonso? Oui, na bato nyonso asolaka bien. Na baprésident tout, na bacomédien tout, osolaka donc oui. Bien. Eh, onasolaka bien nde bavie nango asali mokili, nasolaka nayebi bavie ya la Queen, bachocolat, nasolaka bango to nyonso bien. Banani, babatiste, tosolaka bien. Nazotangela 5 personnes, opesa bango mbote. Opesa bango mbote esika bazali. Na bino liboso na président Ladi Esobe. Ah, wana mo président, wana parrain mouvement. Fi nanga Ladi Esobe, bonjour v. Champion du Congo. Wana mon père. Wana papa, respect na papa, bonjour. Champion du Congo. Fiston Saisai. Eh, wana mpe susu vie Fiston Saisai, fi nanga mpe susu, bonjour, bonsoir, place ozali. Eh, bon, natanga ye mpe kaka po ye mpe mikolo aza na succès. Non, nango susu. Artiste Décor. Eh, Décor mpe topesana bon na tokutana na nzonzi mo, mais tojoue esika moko te, mais napesi ye mpe mbote. Eh, bosolaka na bino, boza bino. Tina problème Décor te. Eh, artiste Jérémie. Ye nayebi ye te, aa na muta théâtre. Artiste Jérémie oyo bajouaka na Exaucé. Te, nayebi ye te, nana ata aza ako théâtre sika okoma, nayebi ye te. Président. Oh, nde soki nayebi ye te. Artiste Jérémie. Nayebi ye. Mikolo ye nde aza na succès na ntina bainternet, ntina baTikTok. Mikolo nakota nde bainternet te. Bon, na internet oyebi ye. Nayebi soki nayebi ye te, nayebi te. Naza mpe nayaki mpe na Kini mpe te. Nasenge na nsima nanga soki obima okoma mpo nayebi ye te. Yoyebi Jérémie te? Nayebi soki nayebi ye te, aza na nango amisien to. Artiste comédien Jérémie. Nayebi ye te te, ndenge mabe te, nayebi ye te. Lakisanga na ye, nayebi ye te. Bobwena wana so ndenge nini oyebi ye? Ozondimisanga moto nayebi nanga te, nayebi ye te, namona ye te, nayebi ye te. Abima na groupe nini? Bon, oyebi Exaucé? Te, ye mpe nayebi ye te. Exaucé oyo bato beye bakanisaki aza mwana mama Kalunga, oyo ya bamangala mabe wana. Te, nayebi ye te. Ngai natala babufona ye na TV te. Ngai omoni nga so navandi écran, bon, mingi bathéâtre na biso vraiment naponaka baoyo kotala na ndenge mabe te. Sikoyo naka mpe na batango bavanda bathéâtre te, nde bato oyesanga bakombo wana, bon, nayebi bango te. Na ndenge mabe te, natala bango te, nayebi bango mpe te, donc na ndenge mabe te. Président Konjo. Antoine, nayebi ye te, mais majumu oyo mashaka abengaka naka etika na tournage na ye. Konjo komoni be nazokoma Nzambe, nayebi Konjo te, nayokaka ke komoni be, nayebi te. Otala ye mpe te? Natala mpe te. Mashaka atinda abenga jour etika na tournage mpe nazalaka na temps te, bayinda na fille mosusu. Konzo nde oza na yo na vie, otikala koyoka mpe ata? Nayokaka. Oyoka kaka ye mpo mama Shako. Nayokaki mashaka abisangaki, atunanga kutu ideli garçon moko Konzo, Konzo nayebi te. O abesinga tournage na ye nde atunga bamisusu batala bate nde batungi bafille mosusu, moko fille mo nayebaka, bakendaka na ye. Oyebi Konzo te? Oyoki komona ebe, nayebi te, mais nayokaka. Oyokaka komona eke aza artiste. Ebongo. Enani lisusu? Président Jorvi Mwanda. Nayebi ana nzu, nayebi ye te. Ah, nayebi Jorvi Mwanda, aza rappeur. Nalobi aza na te, na bandeli président Jorvi Mwanda. Oyo rappeur? Te, groupe na ye X Ciné. Ah, nayebi yango te. Alekaka mpe na Biso TV. Se nayebi ye te. Enga bi visuellement nde ovanda ozona azalaka rappeur. Bon, wana kala se biso tosala bathéâtre, ye azalaka rappeur. Président Jorvi oyo nga mpe nazolobela, azalaki mwana Mbinza, mais na mitu aza so mwana Mbinza te. Banda groupe na ye emata, alongwa nde na Mbinza. Ndenge na bango bayebani mpo nayebaki oyo butu boye. Bon, peselanga mbote na président Faché Kalombo. Nani? Faché Kalombo azotala o. Faché Kalombo, bonjour. Président. Président. Ndinga na président. Ah, président, respect. Faché, bonjour. Boyebi ye? Une Faché nayebi ye. Faché nayebi ye. Président Lava. Oh, Lava vraiment wana mwana ndako po Lava tozali mouvement moko pa maasha koti to basali moki totravaille na ye. Lava leader wana mave na nga vraiment. Lava leader, napesi yo mbote koto. Basamba bapiko. Nomoni groupe ya Esobe de bango to babiro na nga, baspe na nga taka bapiko bajoue sanga bapublicité, babenga ya joue publicité. Basamba bapiko bape na nga Esobe, basaja, bamama nani, baome, banani, bafille ya Esobe mo, nani oyo, nani oyo, Marlas akona yebi komaka Mosantu, Mosantu, bamélodie, banani tutu, babiro na nga. Président Ada Ilunga. Ada nayebi ye te. Bon, batéléspectateur ya Flemme HD, tokomi na suka ya émission na biso. Kaka ndenge na mesana koloba ete bango fienga lolendo, bango fienga lofundu, tokokokana te. Mwa différence ezali. Tala kaka na makambo ya boye, bazwi yango wapi? Lelo toyambeli bino président. Napesi ye kutu bafélicitation mpo nayebi ke baprésident ebele baka soki ke azwi mwa gaz, bapesi ye titre, balongwa Mbinza mbangu. Mais ye bapesi ye groupe mpe groupe ya monene ya Mama Shako, babo olongwa Mbinza. Te, ngai nakolongwa Mbinza te. Mbinza eza quartier présidentiel, wana quartier baresponsable. So nango Mbinza ke Bandal, quartier loyenge bongo. Oza lokola baprésident wana te. Non, ngai aza bango te. Te, bango bambinza, bango bambinza bambe bavandaka po Mbinza eza Mbinza, mais eza Mbinza te. Bafo Mbinza. Bafo Mbinza, Mbinza basali te, bamai bayebi soso, bambinza moko ya propre, ya kitoko. Merci. Topesa mbote te bata mikili. Nakopesa na yo, kopesa na yo. Merci na mama Dembo Wembo, mwasi ya mandefu, mobose mokolo chaîne oyo ye wana nde. Napesi bambote esika azali. Alino de Nazareth, partenaire na nga, pesi bambote esika azali. Honorable Alain Boika, honorable Alain Boika, Ngalema toujours uni, pesi bambote esika azali. Et honorable Rigobert Takumunde yaya baleki, honorable moko atika baleki ne te, azalaka toujours pembeni na baleki ne. Napesi mbote na ngai na Pablo Kune, le grand déclarant na kati ya Lwanda. Ye moto akangi Lwanda mobimba, Angola na maboko na ye. Pesi bambote esika ozali. Eyonge Kumu, héritier sacré, na kati ya motikili mwana Mbinza toko ya ntongo, biso bambote esika ozali. E nabosani te Odile Manzaka, mwasi Nzambe, les émissaires de Werason, Patrick Fous Boss na kati esika ozali, napesi yo mbote esika azali. Famille Kayiba mobimba, napesi bino bambote. Émission ya boye nde kaka nde na message nakoyesa bino te. Bokoma te, bolike basuggestion na bino, ekosala ete émission oyo ezala toujours ndenge bozomondela yango boye. Ozalaki oyo ya bino molobeli, pape de la presse congolaise. Nasilisi awa mbe nakotika mpe président na biso apesa mpe bambote. Taka biso tolia nde na mabanga. Merci, napesi toujours mbote na bana Poto nyonso. Babi Misha Ferrari na Paris, pesi yo mbote. Babi mo producteur Tom Scana na kati États d'Amérique, babi ve nanga Joli Kisala, babi mama Charneli, mama Mapasa eveli, mama oyo vraiment ke ah, normal nakoloba mingi te mpo eza TV. Ma Charneli, babi lipasa bambongo na Jobu, babi kozangaka te. Mpo napesi nakini mpe napesa ti napesi bave na nga neti ba honorable Willy Pelenda, napesi honorable Matembela Simanda, napesi Jires Belo. Nabosani te babi son excellence, son excellence Guy Lwando Mboyo, motema ma Debora Mboyo, babi grand baleine vie na nga vraiment oyebi kaka nde tosololaki. Guy Lwando Mboyo, naboka mpe groupe bato basute na ngai, baartiste na biso tout, bakana Sicre, badebora, baflash bemanga, ba Charlie Louvalok, ba DJ, bamochi, babi Afrika ndobo mobimba, napesi bino tu mbote. Baolele, pesi bino mbote. Bwakelanga mpe mama Dembo Wembo. Mama Dembo nani? Wembo, Dembo Wembo. Mama Dembo. Dembo Wembo. Dembo Wembo. Mwasi mandefu. Mwasi mandefu, nazozela kaka mare bobi nga tani 32. Alino de Nazareth. Alino de Nazareth, babi Ale Boyika. Ale Boyika, honorable. Honorable. Pablo King. Pablo King. Les grands déclarants na kati ya Lwanda. Les grands déclarants, tozalaka tokota Lwanda kuna. Honorable Rigobert Takumunde. Honorable Rigobert Takumundi bavive na nga osolola vraiment, osololaka kitoko. Eyonge kumu. Eyonge kumu. Mwe mabanga mpe babwakisa ngai, nayebi ke retour nango ezala mwa moke kozala. Nabosani te ve na oyo bauti oyemba nzembe pa Fally oyo nani? Honorable. Honorable te, nzembe oyo Fally auti oyemba esala miro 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 amour. Muteba, Claude Muteba, Chila Chila Mwinda. Mwinda. Babi ve na nga ntongo, ve na nga tozela kaka makambo yango yango wana. Donc merci na bana tout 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 tout. Merci na babone nyonso ya Flemon HD oyo ezalaki émission na bino Histoire Cachée oyo bomesana kozela. Émission na biso yango ekomi na suka. Mais na kosukisa kaka na lisese moko nde na mesana koloba ete l'école m'a formé, les médias m'ont déformé, le monde m'a déformé, mais Dieu m'a transformé. Merci na bino. Botikala na kimia ya ngolo Nzambe. Bye bye.